Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Kpekpelikpe, kpekpelikpe, balobi nini? Bio News Télévision, Bio News Télévision, c'est-à-dire awa format réalité, awa eje likambo ya Bio News Télévision. Balobi chaîne moko boye ezosala na bondenge nango mpe moko boye, bango baa bamo bamise à part moko boye. Ngo ezali nani? Balobi Daniel Lebika, garçon moko ye moko mpe bio. Et voilà, c'est bien commencé pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Là, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. De partout, nous nous sommes au Bio News Télévision. Et moi, je suis Daniel Lebika, Lebika Ba Daniel, autrement dit, le 4x4 de la presse congolaise, Mobali Bio, Massa Borfela. Et un grand merci d'abord, premièrement, pour votre motivation, vos abonnements, vos orientations. Et ça fait bien de savoir qu'il y a de grands messieurs, il y a de grandes dames qui nous suivent de partout, oyo baza motivés. Et pour le programme na biso, oyo todiffusaka chez Bio News Télévision, la télévision autrement. Messieurs, dames, comme bomesano, vous remarquez pendant un bon moment, ça fait un bail que todiffusaka lisusu vraiment manaka na biso tobengaka nkombo nango lisolo ya pokwa. Ekomi mwa rare compte tenu ya makambo ebele ebele, mwa kokoso côté matériel epesaki biso, esalaki biso défaut mwa moke. Et vous remarquez aussi par rapport à balenteur ya badiffusion même ya bamanaka na biso mosusu oyo tobengaka batele surprise, ba super makusa bio, ba un jour dans mon parcours, ba bio de master et baenquête na badécouverte na biso oyo tosalaka, et tozalaki vraiment na lenteur ya codiffusion par rapport ya bamatériel. Mais Dieu nous a fait grâce et nous allons lentement, sûrement et sûrement vraiment na bamakambo yango nyonso po to résoudre baproblème yango nyonso. Voilà, lelo na ye na lisolo ya pokwa. Mais avant tobanda lisolo na biso ya pokwa, napesanga mbote moke na sponsor officiel na biso wana. Puis je vois FBT Misalande, transfert ya mbongo avec sécurité. Et directement je vois notre papa, le millionnaire congolais, papa Paul Fikipo wana wapi. Et puis derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame. Wana namoni mama Nathalie Fikipo wana azotambwisa, azosunga papa na bamisala. Et le triple N, merci à toi depuis quelque part. Attention soutenue. Merci à vous. Et merci aussi à ces grands messieurs, ces grandes dames, oyo boza pi motiver maman Pierrette Molinga, NP, NP. Et pourquoi pas à notre maman, hein, maman Arlette Célina Kilolo, anti Arlette, merci bara mingi mingi na mama Irène boni wapi, mama Fifi Mafwani, Grâce Mafwani balaka na mpona kosoutenir toujours Bio News ekenda liboso, hein, Lina Mavinga Giskins. Donc lelo na ye na lisolo oyo tomeka mpe koréfléchir ensemble. Bobomesano masolo na biso eyalaka bahistoire vrai oyo elekela biso. Etango bahistoire yango elekelaka biso mpe so tobeti yango, torelate yango na bandeko batalaka biso, tozwaka quand même idée, tozwaka quand même baidée mosusu, comment est ce que nakoki kovivre, comment est ce que nakoki mpe koramener solution, kopesa mpe bandeko na biso idée par rapport ya basituation oyo ese présentaka na bavie na bango. Voilà, lelo lisolo eza nini? Lisolo ezali ndeko mibali mibale. Nakopesa bakombo ya exemple, nakopesa na baexemple lokola tozwa ndeko Daniel na ndeko Jonathan Ivana wana mpe bazalaki baninga, baza place moko. E kobika na bango na banzela na bango, na parcours na bango en tant que bajeune, bakutanaki na ndeko Daniel akutanaki na mwasi moko, balinganaki na ye, bakomi mpe bachéri kaka ndenge ezalaka. Ntango balingani na bachéri na ye, bake de jour au jour, ndeko Ivana mpe Jonathan baki kolingana na mwasi moko. Mwasi wana ndeko ya mwasi mpe ya ndeko Daniel, mais azalaki yaya ya mwasi ya ndeko Daniel. Bon, bolingo eke nango, bobomesano, bazovivre ndenge bavivaka. Mwasi ya Daniel ayebaki mwasi ya ndeko Jonathan, mais mwasi ya ndeko Jonathan ayebaki mwasi ya ndeko Daniel te, or que mwasi ya ndeko Daniel aza leki na ye. E mwasi ya ndeko Daniel ayebaki na ye ke non, yaya ne mwasi ya ndeko Jonathan, mais comme ye aza leki, agardaki toujours silence wana. Koinformer ndeko ke ndeko na ye ke nga naka mobali na nga ne yaka Daniel, boye boye boye. Babikaka na bango na bolingo de jour au jour. Mikolo ezoleka, bamois, année eleki, bazobika bongo. Mais mwasi ya ndeko Jonathan abandaki kodéranger toujours mobali na ye, koyebisa ye ke: "Ah, Jonathan, naza na posa namona mpe mwasi ya Daniel. Pourquoi est ce que tozalaka bongo? Mona Daniel aza ye moko, biso toza na yo, tosali ambiance na biso, tosali oyo tosalaka, mais ndeko Daniel azalaka kaka ye moko. Pourquoi pas est ce qu'un jour aussi ekoki kose présenter ke lelo tokutani mpe ndeko Daniel aye mpe na molongani na ye, nga mpe nga mpe na yo tosepeli ensemble, lolenge ya miti na bino ndenge nasepelaka na yango?" Ndeko Jonathan alakaka obele mwasi na ye ke tokozala ensemble, tokobengisa ye, tokozala. Talaka, mwasi Daniel azala na bacontretemps, asalaka quelque part, apesaka kaka baraison na ye moko boye mpona aéchappe na demande ya molongani na ye. Voyez, ebandeki kaka kokende malembe malembe. Directement du coup, mwasi ya molongani Jonathan, comment, mwasi ya Jonathan abandaki mpe kosala mwa baenquête na mike mike, kolandela kaka mpo ayeba mpe mwasi ya ndeko Daniel. Nika ezalaka masolo masolo, et mwasi ya ndeko Jonathan, elle commence à suspecter sa petite sœur na ndako. Ah, un moko mwa badire, un moko mwa maloba mosusu, lokola mpe eleki ya molongani ya Jonathan, bolingo ekolaki kote wa mpe na ndeko Daniel. Donc babiloko mosusu ebandaki kobima brusque, mais acomprendre yango te. Mais de temps à autre, sa grande sœur observait bapropos nyonso oyo ndeko na ye ya mwasi abandaki kobimisa, abandaki koanalyse yango. Mais elle se posait trop de questions elle-même par rapport ya babiloko mosusu oyo ndeko na mwasi abimisaka. Donc ça pouvait directement que non, ah, c'est comme si avivaka na Daniel, mais abandaki kozwa baconfirmation te. Et mwasi ya Daniel mpe avec basecret ebele oyo abandaki kogarde na ye, agardaki kaka. Voilà, dérangeaka moi, ça dérangeaka ndeko Jonathan. Est-ce que trop de questions, parce que comprenez, soki boza ensemble, ndenge ezalaka, ezalaka eloko mosusu et niveau ya affection bakomai nango, il fallait kaka mwasi ya Jonathan mpe alakisa ndenge kaka ezalaka. Mais tout le temps tobandi ozala ensemble, ndeko Jonathan na ndeko Daniel bandi ozala na bango ensemble. Mwa baye wana baye même tipa mwasi ya ndeko ya Jonathan bakofanda wana na mwasi ya Daniel mpe aza wana, mais eyebani te, eza dans le noir. Mais oyo ndeko Jonathan eyebanaki, or ke ndeko Daniel na mwasi na ye balingana liboso kala ya ndeko Jonathan. Mwa baye wana mpe bazotumbola ere: "Ah, ndenge nini? Bien ndeni madame?" Nga omona mpe ndeko Daniel kuna: "Ah, madame aza bien." Mais madame yango aza wana, ye mwasi yango, madame yango aza wana. Mais madame yango ye moko consciemment ayebi ke non, c'est moi nde bazotuna. Mais bandeko na basi oyo baza wana bayebi te ke non, c'est la dame oyo nde bazotuna. Et c'était comme ça, c'était comme ça. Ndeko mosusu ya mwasi ya, donc petite sœur ya mwasi ya papa Jonathan aye kodécouvrir yango, abi: "Ah, ozalaka mwasi ya Daniel?" Na ndenge na ye, mais aboyi, abombi koyebisa mwasi ya Jonathan parce que déjà elekai mwa molai. Du coup, biso tokanisaki peut-être que mwasi ya ndeko Jonathan kosala mpasi ya komiboma, kosala boye, ezala danger. Or que c'était pas le cas. Etano ndeko ya mwasi ya Jonathan mosusu, à part mwasi ya molongani ya Daniel, adécouvrir yango, epesaki mwa mpasi. Ntango epesaki mpasi, mais non, elle prenait le temps d'observer, elle faisait des observations par rapport à la situation oyo ebandaki kose présenter, trop des observations. Or que il avait sa sœur aussi oyo acomprenaki déjà Daniel avivaka na leki na bango, mais ayebi te. Ndeko na bango mwasi ayaki kobenga Daniel na ndenge na ye, abi: "Ah, Daniel, comment? Très bien. Est-ce que, ah, mais ovivaka na leki na biso, toyebi te. Ndeko Jonathan so avivaka na yaya. Est-ce que vous voyez pas que no, ezosala eloko moko kitoko te, ezosala mwa potopoto? Est-ce que eza koarrange bino?" Ah, ndeko Daniel pas expliqué ndeko mwasi. Ok, bon, eza makambo eyaka, tokoluka nini tokosala mpo toarrange yango. De jour au jour, bobomesano toujours makambo, et ça sert aussi avec trop de observations et trop de demandes chez le monsieur Jonathan. Et le monsieur Jonathan abandeka toujours kopesa ye bapromesse ke omonana mwasi ya monsieur Daniel. Et tellement il y avait des promesses, ye mpe alembaki na ye, aye kodécouvrir sikoyo na ndenge na ye que ndeko Jonathan na ndeko Daniel, ndenge baza bacamarade, ndeko Daniel azalaka na molonga na ye, neleki na nga ne molonga ni esalaki ye mpe pasi. Bono lolenge nini adécouvraki yango? C'était juste na batelefone, asengi ndeko na ye numéro a crédit, abenga comme moneka ezalaka. Tu vois, dans la famille, peut-être moninga akosanga crédit, asengi pesanga crédit nabenga, azwi crédit, téléphone, abandi obenga. Mais tellement que elle était plongée déjà dans l'observation, il fallait que juste azala na ba preuve tangible oyo ekomema ye akende vraiment comprendre que c'est le vrai vérité oyo eza entre ndeko na ye ya mwasi na ndeko Daniel. Elandelaki batexto, elle a compris directement avec baconversation ya ndeko Daniel na leki na ye, et elle a confirmé que non, ah, c'était vrai. Mais la sœur, elle n'a pas parlé avec sa sœur. Aboyi koyebisa parce qu'aza leki na ye. Elle a compris que sa sœur ekodéranger ye, machin machin. Elle s'est retournée directement et pas ya molonga na ye Jonathan pour lui demander est-ce que tu aye dans le calme, amemi quelque part, balie mwa eloko ya moke ndenge ezalaka na restaurant. Et après, elle commence à demander des questions chez le monsieur Jonathan et atuni, alobi: «Ah, mais ozoyebisanga te ndenge nini nkombo ya mwasi ya Daniel? Au dépôt esenga tokuta.» «Non, non, chérie, ne t'en fais pas, tu vois, il y a le temps. Et la femme à Daniel, elle travaille, elle n'a pas vraiment de temps, mais on va prendre le temps de voir.» Alobi lobi, à se défendre kaka. Après, moi, ça tourne mon ben: «Est-ce que Jonathan olinganga vraiment? Tu m'aimes vraiment?» «Oui, je t'aime beaucoup, chérie, tu sais, on a passé des beaux moments depuis, donc je t'aime vraiment de vrai.» Et du coup, ndeko mwasi abandi voir abi: «Tu sais quoi, Jonathan? La fille que oyo na bandaki kotuna heure nyonso, la fille que je demandais tout le temps tokutana, la fille que je vous proposais, est-ce que koyela ngai ye te, tofanda mpe ensemble, tosolola, topasser babon moment ensemble? Lokola yo, amitié na yo na ndeko Daniel, c'est fort, boza vraiment na affection, vous êtes vraiment affecté depuis bomona ti bokoli boye, vraiment nalinga mpe naposaki mwasi na ye tozala. Mais la fille que je demandais tout le temps, la fille que tu me promets tout le temps que tokutana na ye, or que c'est ma soeur à moi. Jonathan, je suis déçu.» Et la fille, elle était là, calme. Jonathan aussi calme. Il ne comprenait pas. Akiti mutu, il ne savait plus nini nakoyebisa pa molonga na ye. Et la fille était déçue, afandaki, abandaki komituna comment faire. Et décision ya mwasi ezalaki mpa ndeko Jonathan koyebisa ye ke non, moi, je préfère laisser Daniel continue à vivre avec ma soeur que de continuer à vivre avec toi, parce que c'est eux qui ont commencé à vivre avant nous. Donc bango nde babandaki bolingo na bango avant biso, et moi, je peux pas s'hasarder ya kovivre lisusu na yo que Daniel avivre lisusu na ndeko na ngai. Amitié na bino, ndenge bozaleli, non, bokoma déjà bandeko, donc nakoka lisusu te. Et avec le respect que bandeko na nga bapesaka nga, avec le respect ma famille oyo bapesaka nga, barendaka nga comme sincère, voilà, je peux pas, je peux pas, je peux pas continuer de partager encore notre relation amoureuse ndenge boza, ndenge toza bona ndeko Daniel, ndenge baza so na leki na nga, e osimba te.» Nini ekomaki? Ndeko Jonathan amikotisaki déjà na kati ya bolingo, et tellement que love eyaki makasi, bakabwani na mwasi. Mwasi akei, ye mpe azongi. Ndeko Jonathan abengi moninga na ye Daniel, abi: «Non, ndeko Daniel, likambo eza grave, l'air est grave, l'air est grave.» Abengi Daniel: «Bokota, bokota, bokota.» Nakoti mpe. L'heure est grave, oui, l'heure est grave. Maintenant, c'est quoi juste? Il commence à m'expliquer ce qui s'est passé. Ye na mwasi na ye ntango bazalaki na restaurant, ndenge mwasi na rencontraki ba vérité. Abi non, na minute, mon cher, je te dis ce qui est vrai. Chéri na nga aboyi nga, alobi que non, soit totika, soit te, mais totika Daniel na ndeko na ye bacontinue kovivre. Mais ndeko Jonathan ayebisi ndeko Daniel: nga na kosenga na yo vraiment, en tant que ami na nga, tozala kala, yo boyana na ndeko wana na mwasi na yo, mpo biso tocontinue relation na biso na grande sœur na ye, mpo eloko ezodérange grande sœur na ye, ndenge bino bovivre na ye, nga mpe na ovivre na ye, yango ezodérange vraiment. Na osenga ndeko Daniel, boyana na ye. Ndeko Daniel mpe atali, abi: ah, mon cher, kaka ndenge nga nazalaka na mwasi na ngai, tozwani problème te, nakangi na mobali te, ye mpe akangi nga na mwasi te, toza na problème moko te directement, du coup naboya mwasi na ngai? Ndeko Daniel, mpo ablesse ye moninga na ye te directement, ayebisi que non te, tokosala yango malembe malembe. À un bon moment nakoyeba nini nakoboya, mpo nakoboyeka mama brusque te, ezala drôle ou ça va, ça va. Akei kuna mpe na ngambo ndeko Jonathan, bolingo kuna ekomi simbasimba, bendabenda kote mpe bolingo emati su grave. Mais moninga ne asengaki baboyana kuna mpe affection ya kosakana te. Ah, ndeko Jonathan mpe kuna kaka bafolie, folie ya déception. Akokati ya prince batute to nini, akomi komela bavalium, akomi komela banini, kolala bapungi, makambo ebele, komela bamasango oyo ya bandaki komela te ya makasi, juste fois se défoulé. Kote mpe kuna ndeko Daniel azoluka baprocédure nini akoboya fille wana de façon que arestaurer bolingo ya masa na ye, bacontinue ya koma na choc. Bandeko balandi ya Bio News, ne place complication ekotaki, ne place libebi ekotaki. Ndeko Jonathan amoni que ndeko Daniel ndenge azorespecte kaka maloba alobaki te que baboya na molongani na ye, ezokóma kaka bongo ti asemefiaki, akomi mwa distance moke koyebelaka situation. Lisolo ekomi mystique entre les deux frères, les deux amis oyo balingaki na famille moko, epesi complication. Voilà, ndeko wana ekobetela biso lisolo, nga na biso ça va, tokomeka mpe kobetela lisolo yango na Bio News Télévision. Bandeko na biso baréagisaka na bacommentaire, bameka toujours koréagir par rapport ya histoire oyo toyiti kobeta lelo. Nayebi te, selon vous, ndeko Daniel asala nini? Selon vous, ndeko Jonathan, il faut asala nini? Selon vous, mwasi ya ndeko Jonathan, il faut asala nini? Motuni epesami bien epai ya bino, boréagir na bamessage, na bacommentaire, mpo tomeka kopanzama sango wana. Mpe à la prochaine occasion oyo tokozala so na kati ya réalisation émission na biso, bocomprendre que nakozala nga moko te, tokozala entouré mpo tobeka mpe kotala bacommentaire na bino mpe todébattre na bandeko tozala bango na plateau. Voilà, tokomi na suka ya lisolo na biso ya pokwa. Bocomprendre que na bamanaka misusu, ndeko Merlin Niwa mpe andimaki koya kobetela bino bamasolo na kati ya lisolo ya pokwa. Et bokamwani te, derrière la caméra et akoma devant la caméra, donc pas problème, nous évoluons neka na bande koloba maleme maleme, lentement et sûrement na kati ya bamanaka na biso. Lisolo na biso ya pokwa, tokomi na suka. Ndenge kaka nabeti lisolo, bo réagir na bacommentaire to na bawhatsapp to na bavoice, ekosala biso malamu mingi. Soki Yesu azongi te, tokomeka si kobeta bamasolo mosusu bobomesano na kati ya Bio News Télévision. Nakosenga na bino, bandeko oyo nyonso baza na bahistoire vrai oyo bwana bango mpe na mposa to rencontre yango na kati ya Bio News Télévision, lisolo ya pokwa, bopesa biso yango, tokobeta lisolo yango, torencontre yango, toloba yango na ndenge moko ya bien, et j'espère que bokosepela nango. Merci na bino nyonso, merci de partout bozwami bokolanda biso. Totondi bino, botondi mingi, mpo te boza ebele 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 bokotala biso. Lisolo ya pokwa ekomi na suka. Bye bye. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.